Ingeta, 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 ingeta la famille bokota, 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 bokota. Makambo sur makambo, ba makambo ya somo, makambo ya kilikili, makambo ya makambo ka nde toyebisaka bino koya kolala kolamuka na makambo ya pasi pe mawa, koya kolala kolamuka na makambo ya kosala pasi na motema, koya kolala kolamuka na ba dossier na ba affaire na ba situation na ba circonstance na ndenge moko ya somo. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Inès NM officielle. Bienvenue na balandi nyonso ya kala, bienvenue na ba oyo nyonso ya sika. Kaka nde toyebisaka bino bandeko na nga, boyei malamu na chaîne na biso ya Ines NM officiel. En tout cas la famille, soki eza mbala liboso esalemi keno oya kokota na chaîne na biso ya Ines NM officiel, ka nde tokendaka tosenga na bino boya kosabone massivement. Ntango bozosabonaka bongo, bobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka toujours et encore que non, à chaque fois que Ines NM officiel akobanda otiaka ba vidéo ya sika, bokozala directement informé. Vous informer, c'est notre devoir. Oui, bien sûr, tokoboya yango te, tokowangana pe te, kande boyebi. En tout cas, ko informer bino ezalaka toujours et encore devoir na biso. Yango bandeko na nga, soki matière ezali, tokoya toujours et encore na lombangu mpona koya kopartager. Soki pe matière eza te, tokopréférer na biso toya te. Lelo toye parce que matière ezali, lelo toye parce que makambo ezali, lelo toye parce que dossier ezali. Dossier yango eza nini, likambo yango eza nini, matière yango eza nini? Matière bandeko na nga eye lelo oyo na côté ya pasteur de la foi. Na bandi ebele ya bato, biso nyonso toyebi pasteur de la foi. Ebele ya bato basepelaka na ndenge pasteur de la foi asalelaka makambo. Ebele ya bato basepelaka mpe na ndenge mosala Nzambe pasteur de la foi akendelaka na makambo. Bandeko na nga, toyaki kolala tolamuki ka boye na badossier, toye kolala tolamuki na makambo concernant pasteur de la foi. La famille, nayebi ke ebele ya bato toyebi pasteur de la foi na nzela ya bathéâtre. Eza na bato mosusu mpe bayebi ye pasteur de la foi na nzela ya koteya, mais tokoki koloba peut-être sur 100% ya bato, 60 personnes, 60% plutôt ya bato bayeba pasteur de la foi na nzela ya théâtre, 40% nde oye koyeba ye na nzela ya koteya, na nzela ya kosambelaka. Yango mpe bato mosusu baye koyeba ye. Siko lelo awa toye na makambo awa te keno ya kosambela, toye na makambo awa te keno emataki ekitaki, mais toye awa na dossier. Ka nde nayebisaka bino, soki dossier ya koloba ezali, en tout cas nakoya na pete nyonso, mais soki dossier eza te, na opréférer na ngai navanda na kwe na nga. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième genre. Kimobali esalaka te mpe eza mokie, mama azosepela te na mbetu, na gavke elamuki, feti ezongi bamama e mpo na baproblème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause. Ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpo na loposo, totikali nsima te. Vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba, oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka, na 2 jours ya pamba omoni changement ya solosolo. Ebongo mpo na bokono ya diabète, AVC, tension to mpe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te o, na kisi ya comprimé mpe injection, na Gavcare ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavcare okosepela. La santé, la santé n'a pas de prix, la famille. Kande toyebisaka bino, batela, batela santé. Soki okobatela batela sante na yo te, motu moko te akotikala kobatela sante na yo te. Eza toujours ya motuya, eza toujours ya malamu en tant que mutu koyebaka surtout et encore ndenge nini ya kobatelaka sante. Good news, bonne nouvelle, sango ya malamu la famille. Gavcœur aye na ba solution ya kitoko, Gavcœur aye na ba solution ya makasi concernant surtout et encore makambo ya mabota. Mpo na bandeko na biso nyonso oyo bazotungisama mingi na oyo etali makambo ya mabota, en tout cas tosenga na bino bobenga Gavcœur, kuna ba solution ezali. Bandeko na biso nyonso toyebi ke eza na basi mosusu tellement Nzambe ndenge akela bango moyen bakumbaka zemi eza te. Yango Gavcœur ayeli bino mpenza ba solution ya makasi concernant surtout et encore makambo ya mabota. Donc bandeko nyonso oyo bozotungisama mingi na oyo etali makambo ya mabota, bobengaka Gavcœur na lombangu, akoya kosungaka bino. Voilà la famille, lelo toye awa na dossier ya pasteur de la foi, toye awa na makambo, toye awa na ya somo, toye awa na ya koyinda, toye awa na ya kobeba concernant pasteur de la foi. Sans plus tarder, nazotiela bino nanu message yango, bolanda yango na bokebi. Ngai ya bino mama Ines NM officiel, naozonga nsima mpo na komeka koya kosala analyse kaka ndenge esengeli. Tolanda et on se retrouve juste après. Ti bato baye découvrir que naza mpenza mwana Nzambe moko, nasalela Nzambe ya solo, ezalaka théâtre te. Ngai na banda nanu théâtre te, na banda nanu kosambela, nsima nde nayesala théâtre. Mais na côté théâtre olembisi, okomi trop na makambo ya église. E oza mpe na bafanatike oyo balingaka yo, balingaka omona yo na scène. Na bathéâtre oza te, côté wana okoki koarranger te, papa? Te, nazali papa miss, naza leader. Na côté théâtre na côté église, wapi oyo efuti yo plus? Nzambe, église efuti nga te, théâtre efuti nga, ebimisi nga na miso ya bato. Église CFC eza ya nani? Ya Nzambe. Église ya Nani Nzambe. aza représentant? Ngai naza visionnaire. Papa, mboka mabonzi ekendaka wapi? Ekenda mpe bafinancier. Ntango ozwaki vision osala église, ozelaki revenu nini? To bandaki kozela nani afuta yo? To litoma nango eza nini, kozala na église boye CFC? Ouais, eloko ya liboso eza na ndozelaka Nzambe oyo atindanga mona nasali mosala nde ye atindi nga mpo nazanga te na lola. Naye na église awa, nakuti sécurité. Pourquoi sécurité na église? Mpona kobatela biloko ya église. Oza na confiance ya Nzambe te? Nzambe akobatela kito, papa. Et puis moto azopréféré ayiba na église mpo baosengele bolimbisi, mais aobanga koyiba na ndako ya nganga. Sikoyo lokola toza mpona kolakela bato te, un prévoit n'a jamais regretté. Ti bato baye découvrir que naza mpenza mwana Nzambe moko, nasalela Nzambe ya solo, ezalaka théâtre te. Ngai na banda nanu théâtre te, na banda nanu kosambela, nsima nde nayesala théâtre. Mais na côté théâtre olembisi, okomi trop na makambo ya église. E oza mpe na bafanatike oyo balingaka yo, balingaka omona yo na scène. Na bathéâtre oza te, côté wana okoki koarranger te, papa? Te, nazali papa miss, naza leader. Na côté théâtre na côté église, wapi oyo efuti yo plus? Nzambe, église efuti nga te, théâtre efuti nga, ebimisi nga na miso ya bato. Église CFC eza ya nani? Ya Nzambe. Église ya Nani Nzambe. aza représentant? Ngai naza visionnaire. Papa, mboka mabonzi ekendaka wapi? Ekenda mpe bafinancier. Ntango ozwaki vision osala église, ozelaki revenu nini? To bandaki kozela nani afuta yo? To litoma nango eza nini, kozala na église boye CFC? Ouais, eloko ya liboso eza na ndozelaka Nzambe oyo atindanga mona nasali mosala nde ye atindi nga mpo nazanga te na lola. Naye na église awa, nakuti sécurité. Pourquoi sécurité na église? Mpona kobatela biloko ya église. Oza na confiance ya Nzambe te? Nzambe akobatela kito, papa. Et puis moto azopréféré ayiba na église mpo baosengele bolimbisi, mais aobanga koyiba na ndako ya nganga. Sikoyo lokola toza mpona kolakela bato te, un prévoit n'a jamais regretté. Ti bato baye découvrir que naza mpenza mwana Nzambe moko, nasalela Nzambe ya solo, ezalaka théâtre te. Ngai na banda nanu théâtre te, na banda nanu kosambela, nsima nde nayesala théâtre. Mais na côté théâtre olembisi, okomi trop na makambo ya église. E oza mpe na bafanatike oyo balingaka yo, balingaka omona yo na scène. Na bathéâtre oza te, côté wana okoki koarranger te, papa? Te, nazali papa miss, naza leader. Na côté théâtre na côté église, wapi oyo efuti yo plus? Nzambe, église efuti nga te, Eh, théâtre efuti nga ebimisi nga na miso ya bato. Église CFC eza ya nani? Ya Nzambe. Église nani aza représentant? Ngai naza visionnaire. Papa mboka mabonzi ekendaka wapi? Ekenda mpe bafinancier. Ntango ozwaki vision osala église, ozelaki revenu nini? To bandaki kozela nani afuta yo to litoma nango eza nini? Kozala na église boye CFC. Ouais, eloko ya liboso eza na ndozelaka Nzambe oyo atinda nga mona nasali mosala nde ye atindi nga mpo nazanga te na lola. Naye na église awa nakuti sécurité. Pourquoi sécurité na église? Mpo na kobatela biloko ya église. Oza na confiance ya Nzambe te? Eh, Nzambe akobatela kito. Papa. Et puis moto azo préférer ayiba na église mpo baosengele bolimbisi mais aobanga koyiba na ndako ya nganga. Sikoyo lokola toza mpo na kolakela bato te, un prévoit n'a jamais regretté. Ti bato baye découvrir que naza mpenza mwana Nzambe moko nasalela Nzambe ya solo ezalaka théâtre te. Nga na banda nanu théâtre te, na banda nanu kosambela nsima nde nayesala théâtre. Mais na côté théâtre olembisi, okomi trop na makambo ya église. Et oza mpe na ba fanatique oyo balingaka yo, balingaka omona yo na scène, na ba théâtre oza te. Côté wana okoki ko arranger te papa? Te, nazali papa miss, naza leader. Na côté théâtre na côté église, wapi oyo efuti yo plus? Eh, Nzambe, église, église efuti nga te. Eh, théâtre efuti nga ebimisi nga na miso ya bato. Église CFC eza ya nani? Ya Nzambe. Église nani aza représentant? Ngai naza visionnaire. Papa mboka mabonzi ekendaka wapi? Ekenda mpe bafinancier. Ntango ozwaki vision osala église, ozelaki revenu nini? To bandaki kozela nani afuta yo to litoma nango eza nini? Kozala na église boye CFC. Ouais, eloko ya liboso eza na ndozelaka Nzambe oyo atinda nga mona nasali mosala nde ye atindi nga mpo nazanga te na lola. Naye na église awa nakuti sécurité. Pourquoi sécurité na église? Mpo na kobatela biloko ya église. Oza na confiance ya Nzambe te? Eh, Nzambe akobatela kito. Papa. Et puis moto azo préférer ayiba na église mpo baosengele bolimbisi mais aobanga koyiba na ndako ya nganga. Sikoyo lokola toza mpona kolakela bato te, un prévoit n'a jamais regretté. Ti bato baye découvrir que naza mpenza mwana Nzambe moko nasalela Nzambe ya solo ezalaka théâtre te. Nga na banda nanu théâtre te, na banda nanu kosambela nsima nde nayesala théâtre. Mais na côté théâtre olembisi, okomi trop na makambo ya église. Et oza mpe na ba fanatique oyo balingaka yo, balingaka omona yo na scène, na ba théâtre oza te. Côté wana okoki ko arranger te papa? Te, nazali papa miss, naza leader. Na côté théâtre na côté église, wapi oyo efuti yo plus? Eh, Nzambe, église, église efuti nga te. Eh, théâtre efuti nga ebimisi nga na miso ya bato. Église CFC eza ya nani? Ya Nzambe. Église nani aza représentant? Ngai naza visionnaire. Papa mboka mabonzi ekendaka wapi? Ekenda mpe bafinancier. Ntango ozwaki vision osala église, ozelaki revenu nini? To bandaki kozela nani afuta yo to litoma nango eza nini? Kozala na église boye CFC. Ouais, eloko ya liboso eza na ndozelaka Nzambe oyo atinda nga mona nasali mosala nde ye atindi nga mpo nazanga te na lola. Naye na église awa nakuti sécurité. Pourquoi sécurité na église? Mpo na kobatela biloko ya église. Oza na confiance ya Nzambe te? Eh, Nzambe akobatela kito. Papa. Et puis moto azo préférer ayiba na église mpo baosengele bolimbisi mais aobanga koyiba na ndako ya nganga. Sikoyo lokola toza mpona kolakela bato te, un prévoit n'a jamais regretté. Voilà, de retour, de retour, na bandi ebele ya bato bauti kolanda biso, ebele ya bato bauti koyoka biso la famille, bauti plutôt koyoka pasteur de la foi. La famille, ka ndenge bauti koyoka ah pasteur de la foi azopesa mwa quelques témoignages, surtout ya parcours ya vie na ye, surtout ya parcours ya théâtre, ba parcours ya kozala mwana Nzambe oyo ezalaka nango facile te hein, la famille eh, nabandi biso nyonso touti kolanda awa yango nga na encourageaka toujours bato dans la vie hein, bosalaka bamakambo oyo eza ya bien surtout sala likambo oyo oyebi ke motema na ngai ezosepela nazobetisa bato mabaku te ekozala toujours malamu kosalaka bato mosusu omona non parce que naza chrétien kuna kutu nakokota te kuna kutu nakokende te kuna kutu emataki ekitaki kuna kutu kuna, kuna kutu bandeko na ngai eza kaka mpasi mpe mawa ozala chrétien ozala oza chrétien te dans la vie il faut koyeba kake non naza na balimite naza na baprincipe na ngai oyo nakoki kosala oyo nakoki kosala te yango tomonaka bato mosusu omona ata parce que aza chrétien. Bato bazofingaka ye, bato bazotyolaka ye. Omona moto mosusu azoréagir te, non, parce que naza pasteur, soki na réagir awa, bato bakokima nga na église. Mais na se ya motema, ozofingaka bato oyo bafingaka yo. Na se na yo ya motema, ozoyinaka bato oyo bazobebisaka réputation na yo. Wana ozosumuka. Malamu kaka obimisa nyonso eza na motema na yo. S'il faut que os'exprime, kende kos'exprime. Kobanga motu te ke non, parce que emataki, parce que ekitaki te. Eza mwa bongo. Soki lelo tomonaki pasteur de la foi, de l'autre côté il est un pasteur. De l'autre côté, soki théâtre babengisi ye, akende kojouer, azala évangéliste na film, azala pasteur toujours et encore na film, akoboya te. Pourquoi? Parce que eza passion. Théâtre eza passion na ye, alingaka yango makasi. Au-delà de ça, azo kopanza mpe nsango malamu, ka ndenge biso nyonso toyebi na kilelo oyo na se ya moi. Bible déjà recommandaka biso tokende kolukaka babrebis. Donc mutu na mutu oza chrétien, il faut oyeba ke non, babrebis na ngai na okende koluka yango na nzela boye. Neti pasteur de la foi azoteyaka liloba Nzambe partout, place nyonso azokendaka. Soki toye kotala ata bafilm na ye oyo ajwaka, bomona ke azopesaka sango. Ata na bafilm, azoteyaka bato koma kovivre, koma koyamba Yesu, koma kosala, koma kozala chrétien. Donc bamakambo moko ezosungaka mpenza makasi. Voilà, la famille, baoyo nanu bas'abonner te na chaîne na biso, s'il vous plaît, s'abonner massivement. Kade boyoka mongongo ya mwana awa, somo mwana mpe asala émission eza ya koyinda. Soki nano os'abonner na chaîne na biso, en tout cas, veuillez vous abonner massivement. Baoyo nyonso nano bacommenter te, bocommenter, bopartagele biso video, ekosala biso malamu. Voilà, kade bomona mwana azotungisaka nga. Na bandeko na biso nyonso oyo nano baboti te, en tout cas, Nzambe alola avisite bino année oyo avant esila. Baoyo nyonso nano baboti te, simbaka na libumu na yo, hein? Simbaka na libumu na yo. Année oyo avant esila, yo mpe okozala na zemi. Okokende osala test, ebima nango positif ke non, oza na zemi. Wana eza bénédiction ya mama Ines NM officiel oyo aye kopesa bamama nyonso oyo bazoluka bana. Toyebi ke ya de ces personnes, peut-être yo na côté na yo ozwa bana na facilité, mais ya de ces personnes bazonyokwama mpona kokumba zemi, hein? Mpona bandeko nyonso oyo nanu bakumbi zemi te, en tout cas, Nzambe alola d'ici fin ya année oyo avisite moko na moko. Baoyo nyonso balandaka biso, en tout cas, Nzambe ya bomoi oyo apesaka bana avisite bino na nkombo na Yesu. Voilà, tokomi na mwa suka partage na biso, la famille. Mwa baj'aime, bacommentaire, bapartage ekosala malamu. Permettez-moi surtout de vous dire bye bye et à la